Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Bonjour, shalom, chers auditeurs de la radio Parole Vie, papa, maman, vos amis partout à travers le monde entier. Nakatia émission Nabissa le Sambo, Nakatia Radio Parole Vie, émission Otobengaka, intercession internationale des familles, Topé Internaf. Papa, maman, Oezali, rendez-vous international. Papa, la moussa maman, maman, la moussa papa, pour la moussa pebana, Oto Sambel. Parce que celui qui est capable de prier est capable de tout. Maman, papa, ça tant où yako se disposer pour l'Ukanzambe. Oezali, intercession internationale. Nous sommes en Afrique, en Amérique, en Asie, en Océanie, tout comme en Asie. Donc partout à travers le monde entier. C'est possible quel que soit quoi et pas yozali au monde abola mwanzambe pe otatola nanzalo sambo o ya intercession internationale des familles. Amen. Merci papa, merci maman, nous sommes dans la radio Parole Vie, la radio chrétienne. O ezana objectif moko ya côté ya sango malamu ya Yesu Christ en Nazareth nzamba solo pe ya bomo. Pourquoi Parole Vie? On voit la parole et la vie. Parce que c'est la parole de Dieu qui nous délivre. Amen. Parce que la Bible dit dans l'air détresse, n'a pas si nabango atinda ki mbongote, mafutate, singate, maïte, atinda ka liloba. Parce que dans la parole, il y a la délivrance, il y a la vie. La Bible dit en lui nous avons le mouvement, le souffle, la vie et l'être. Donc, nous lui là c'est la parole. Amen. Christ. Amen. Merci papa, merci maman. Nakati ya programme nabiso awa nakati radio Parole Vie na intercession internationale des familles. Kolanta ma passage autobanda ki moko na samedi awa samedi to jenaka le les anango jeunité sobo moni osala no violence gêné les anango mabete mais ils a intercession internationale des familles. Écoutez ce que nous dit la Bible, les hommes de Dieu. Total qui livre à 2 Chroniques. Chapitre 20, verset 1er, verset 3e. Mais l'élo, verset 3. La Bible dit ceci. Dans sa frayeur, Josaphat se disposa à chercher l'Éternel et il publia un jeûne pour tout Juda. Tu réaliser Josaphat, roi à Juda, un roi qui craignait Dieu. Et ça, tu as ta famille, au tamboula mabete. Otambula malamu mais bitumbezo komelo bien aimé bitumba eza réalité bitumba eza réalité ato chebilo na kozo teka ba bundisa yo ato sali maison sali garage ba bundisa yo ato sali nini au salon de coiffure ba bundisa yo parce que Satan ana posate muto sala un pas na vie yo mona ba famille mususu muto leka ba pesi muto lettre ya famille lettre na famille pour les deux familles ba kuta ba solo ba bitumbe bandi. Pourquoi? Parce que la femme va réclamer batu. Batu bako balate, batu bako bongate. Mutuso ko réaliser ba laquelle ba muto ko bimater le pont en famille. Il faut abimi. Il faut soit musale beba, soit akoma na koko somoko na santé pour permettre ta futanda pour na facilité à zonga chez les parents. Ça c'est une réclamation. Batu musu ba réclamer ba les hommes de Dieu, ba sa na nzambe kende ba zabo bako somba mabelete. Asombi mabele mais santé compliquée. Jusqu'à ce qu'il aille revendre en haut pour se faire soigner. Son bon Siri a commis bien. Abi chance nazagi nesika. Bosso sika la itende dis na kufa. Te. So sika zagite on bela pete. Oh chance hein. Bosso nazagi ne logote. Ndena ngana kute. Ba comprendre que on est loko ngo briser loi famille. On briser ba lien en famille. On briser ma loba na famille ya mabe. Voilà pourquoi Satan a comprendre. Alinga ba doit détruire. Awa Josaphat atambula malamu liboso na nzambe mais bayako bundisa na 3 nations. Donc bayako bundisa ye yaya bitumba eza réalité mon frère ma soeur ozambi bitumba kolia komeleza mabete ozotonga nzoto mais tonga pe molimoti parce qu'en réalité dans l'homme c'est l'esprit, c'est pas ce que nous voyons, ce n'est pas non plus ce qu'on peut toucher. En réalité dans l'homme c'est l'esprit. Ya yo pena bo motoni en solo et à continuer à automo libanda te. Libando mo na muta santé malamu. Même si y a une maladie spirituellement katina yo. Oyebite. Awa Josaphat basen nzambe. Ba ye ko sala ne etumba. Et pas totangi Josaphat abangi. Mutu nyonso
tant mabe to peut passer comme la raye azaka na attitude ya liboso ya kobanga eh tele lo boy tele nyoka tele lo boy muto eloka liboso muto bangaka na sima kobanga nde auza maîtrise ya yo tikala kana via kobanga non zo maîtrise amen o tikala kana via kobanga zo maîtrise awa Josaphat a bangi mais dans sa frayeur il s'est disposé à chercher la face de Dieu. Et ça, ba tire ba bunda na ndenge na ba mo balonga te. Ba consulter Nzambe te. Il a consulté Dieu avant de commencer. Et on s'impliquait dans bitumba. Banda ko consulter Nzambe Josaphat malgré le combat devant lui, mais il s'est disposé à chercher la face de Dieu. Amen. Donc Luka, en d'autres termes, volonté en Nzambe. Amen. Il s'était disposé. Pas le Nzambe. Yaya, disposez-vous mes bien-aimés. Les hommes de Dieu, tant que Josaphat a se disposé à le Nzambe, a publié jeune pour tout Juda. Yaya, au moins ma kamushe yo tambula te na famille, mais otala nguka boy. Batu ba obela na famille, otala ka boy. Batu ba okufa na famille, otala ka boy. Mabal les obeba na famille, otala ka boy. Batu ba obela bela, otala ka boy. Makambezo simbate, otala ka. Ah Josaphat habité. Ba ibundisa biso. Toko kanga maboko te. Tobele la Yahweh, tobele la Nzambe, wa établissanga roi. Poto zo longa na nzela na ye, parce que libanda ne to longa te, libanda ne za kolela, libanda ne za échec, libanda esumasa na zakate za passe, eza minyo ko pe kolela. À se disposer les hommes de Dieu. Pas le que le Nzambe nous a fait à publier jeune. Quand on a publié jeune pour tout Juda, la Bible dit verset 4. Judas s'assembla pour invoquer l'Éternel et l'on vint de toutes les villes de Juda pour chercher l'Éternel. À Sangisi, ba ville nyos à Juda ba pour baluke Nzambe. Début soto sangani mokili mobimba. Oezali intercession internationale des familles. Mokili mobimbe sangani. Biso nyos to sangani lokola mutu moko. Poto belela Nzambe. Tu es Nzamba mona famille yo. Tu es Nzamba mona liboto. Famille umeli na kosekama. E umeli pe na pasi. Ni na ngwesi la kate. Mais ami se koma mo mesano. Problème ni ne si la kate. Pour ta solution. Nzambe ni yo. Oto yebi Yesu Masiya Nazareth. Alongola kata soni. Akata musisa soni. Makome lobi mo lili. E kome la te pona seko. Mais na vie ya maman mo lili ezo umela. Na vie ya papo yo na santé ya papo mo lili ezo umela. Cycle bande mate kitakate. Tension bande mate kitakate. Tension kitakate. Et comme na kolia biloko, na komela ba ma ebele, te nzamba telema, a telema pona famille yo. Yesu Masiya Nazareth a telema. Job azoloba, je sais que mon rédempteur est vivant. Il se lèvera le dernier et il agira. Basa na Nzambe, na mona mabota musu ba déclara bango, lokola ba rekabite, bazo yebate, batumisa lezo simbate, makambezo simbate, nzoka ba déclara bango bako sepelate, baloba bango bako matate, bako fongwa te, bako témoigner te, bako balate, bako botate, bako bongate, quelque part batupé ba loba, mais en Nzambe moko pe, oh ya loba. La Bible dit, il dit un mot et la chose s'accomplit. Maman, papa, kobangate, n'engene bisa o se disposer kaka, ya kobele la Nzambe, makome le bikar quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Muto abele la kaye, abikaka, quel que soit mi kakatano, quel que soit bitumba, meshamana bo sokoro, brondo mabo shekeria. Pendant que tu luba, Nzamba zomona liboto, amona soni no yaya, amona humiliation na yo, amona passe na yo, les intercessions internationales des familles. Bien aimé, pendant que tu luba, yebisa Nzambe, akitamana libota, basana Nzambe, tu es Nzamba akitamana ba famille oyo, akitamana mabota oyo, to ba sambela na biso, partout à travers le monde entier. Kolo kita mawana yo, kolo mawana yo kita, mawana kita na libota oyo, mawana yo kita mosanto. Kolo kita mawana yo Masiya, mawana yo mosanto, mawana yo Yesu, kolo mawana yo mosanto, eshanda mawana yo, rondo mawana yo, kolo mawe kita, mawana yo kita na liboto. Mawana kita, nakata famille, mawana kita, meshanda brosi, mawana kita Yesu, mawana kita,
ekita na kati ya liboto balakela bango babota te mawa ekita na kati ya liboto oyo Seigneur Dieu baloba na bango bakoki kotonga te mawa ekita mawa ekita epai na ndeko aza libanda mboka azozwa mokanda te mawa ekita likolo ya ndeko azoluka kopima Yesu na mboka mpasi azali bakota na Europe to na Amérique ezali te Seigneur Dieu mawa ekita ozanza ozala bakoki Seigneur tika mawa banda kokita likolo ya ndeko azotungisama na maladi tika mawa bana kokita likolo ya ndeko azotungisama na pauvreté mawa kita likolo ya ndeko azotungisama na baproblème elekeli bango mawa kita likolo ya ndeko o Seigneur Dieu tukisa bazoluka kobebisa vi na ye la beti ya mona ka formi ya mundu na sa libanga mundu pe sika mulili amen zamba mona ka formi ya mundu na sa libanga mundu pe sika mulili bebisa nzamba mona humiliation famille oyo amona famille ozolela amona pasi ya famille oyo amona humiliation famille oyo alléluia amona nzamba mona amona pasi ozotungisa famille oyo nzamba mona alléluia oh Dieu des cieux nzamba Israël tata mona masia mona Yesu nabonde Mona passe za pande kuranga mazi mona passe Yesu mona passe Yesu mona divorce eza na kata famille ensemble mona Yesu loboko nangu yesalama loboko nangu yesala kola mon bien-aimé loboko nangu yesala mimonisa manzambe mimonisa manzambe Zama makoki nyonso au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yoka papa, yoka maman. Yes. Les intercessions internationales des familles. Yes. Toto le pas in Nzambe. Bien aimé. Toto le pas in Nzambe. Siko to sambe le pas in Nkolo. Alléluia. Tobe la moto Nzambe. Moto Nzambe. Et tumba ba troupe nyonso. Et tumba ba stratégie nyonso maléfique. Oh Satan lengeli. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Oh Satan lengeli. Au nom de Jésus-Christ. Pona ko lelisa ba famille. Na kombo na Ndenge roi Josaphat. Azaki envahi na 3 rois. Toyebisa Nzambe. Moto ne epela etumba ba stratégie nyonso o banguna bazozwa pona ko bundisa Josaphat de Josaphat azayo papa Josaphat azayo mama ozo bondela ozo tinda moto molio mosanto etumba batu nyonso basangani pona ko bundisa yo to sambe na kombo de Jésus Christ de Nazareth brondo maboshi Yesu Masia Nazareth kolo moto au feu de Dieu etumba Zabalola, Yahweh na sengi moto na bebanda kopelela bango bisika baza moto na bebanda kokisa moto belelaki oekitaki liboso ya Sodome mpe Gomore ekubaki yango moto eli abelelaki liboso ya baprofeta bai Yahweh yango ebanda okita ebanda otumba bato nyonso bazosangana mpona kodétruire mabota bato nyonso bazosangana mpona koluka kobebisa batina ya bato Seigneur Yahweh nasengi moto na yo ebanda okita moto na yo ekita ebanda puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yoka papa, yoka maman. Yes. Dans la première partie, deuxième partie, on a pasteur Prince Mavouba. Yes. Bon, troisième partie, on a relève, autochité, na programme d'Abissou Moko, alléluia, intercession internationale des familles. Pasteur Prince. Yes. Et ça là troupe où sangana qui pour na Josaphat. De même ba Philistin Bible lobby dans livre Agis chapitre 16
à partir du verset 18 balobi Philistin basangani na kati ya ndako balobi benga Samson boya na ye basangani base monke likolo na ye balobi muto abomi biso tamola yi c'est le temps to se monke liboso ne to présenter pas à Dagon livré Samson na maboko na bango bien aimé dans le Seigneur. Na simina verset 28 Samson a sali lo sambo pa nzambe Bible lobi Samson a invoqué nzambe alobi Seigneur souviens-toi de moi. Bien aimé dans le Seigneur tozo sambe la koyebisa nzambe na bandeko nyonso tosanga na tongo makasi ya lelo pona ko invoquer nzambe kolo akanisa biso kolo akanisa famille moko kolo akanisa mama moko azala kama bete ezana makama malamu asala pa nzambe kolo akanisa kolo se souvenir kolo sambela kolo souvenir nzambe fongola livre ba souvenir haleluya kolo kanisa kolo kanisa na kombo na Yesu Masia Nazareth kolo kanisa Yesu kanisa libota oyo nzambe kanisa nzamba lola kanisa ba Philistin ba telemi liboso na ye basali ba troupe liboso na ye po ba détruire po ba boma ye nzambe kolo souviens-toi de lui kolo kanisa la ye aumeli tango molai na foyer nzambe akangami bisika moko kolo kanisa la ye aumeli na Grèce aumeli partout bisika zolunga kena ko komate kolo kanisa na tongo lelo nzambe c'est souvenir pa ndeko yo c'est souvenir Yesu kanisa ndeko yo nzambe kanisa ndeko nzambe aumeli na mbeto hôpital kanisa ye nzambe oh kolo Yesu Masia Nazareth oh kanisa gasi zezolia nzoto Yesu Christ ezolia nzambe kanisa maladie héréditaire ezosila te kolo kanisa ye maladie incurable ezosila te Yesu kanisa nzambe kanisa Yesu Masia Nazareth nani oaza sima ya malheur nani oaza sima ya pasi kanisa nzambe kanisa Yesu Masia Nazareth mawano likolo libota o Yesu kanisa nzambe kanisa ndeko omena foyer kanisa beti batu rebele na perfecture kanisa ya zwa mukanda Yesu Masia Nazareth nzambe o se souvenaka tu es le même hier aujourd'hui et éternellement nzambe kanisa la ndeko nanga la kombo na Yesu Masia Nazareth kanisa alléluia yes kanisa la Yesu yes kombo na Yesu Masia Nazareth yoka yaya tika nzamba kanisa yo biso osambela na biso ma miso ezotanga kola kanisa ma miso wana nzamba mona yo amona famille na yo yoka bien aimé basala nzambe tonto sambela Samson atelemi lokwa batie na temple yobi bato babondisinga bango yeyo bato batobolinga misu bango yeyo lelo na telemi pona venger miso nanga oh tolingi to venger na famille moko to venger en faveur à famille moko nani oya memela bango pasi oya s'imposer lokola maboto esangani pona obundisa Josaphat nani oya s'imposer lokola ba Philistin liboso ya Samson lobi c'est le temps na venger miso nanga to epsa nzamba kita vengeance na moto nyonso oya zoluka pa sa famille oyo vengeance nzambe kita na kombo na Yesu alléluia rekabo shenta baba vengeance na yo nzambe vengeance kita Yesu Masia Nazareth vengeance na yo na libota ya ndeko nanga vengeance na yo na libota ya famille oyo vengeance na yo nzambe yawe venger tozo venger miso nazo venger ba promesse na ngai opesa ngai Yesu nazo venger yango au nom de Jésus-Christ Nazareth nazo venger yango au nom de Jésus-Christ Nazareth nazo venger bonne santé à maman nazo venger bonne santé à mon frère nazo venger bonne santé à ma sœur nazo venger nanu atoboli bango miso na bango monate nanu atoboli miso na bango nanu atoboli miso nzambe bazomona clarité nanu atoboli miso na kombo na Yesu Masia Nazareth nanu atoboli miso na kombo na Yesu nzambe venger Yahweh venger vengeance na yo nzambe au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oh miso ya Salomon ya Samson pardon ezalaki ya kotoboka mwa mona ezate
eza na ba famille ebele miso se toboka moye ba mona lipamboli ezate misu ba poussa na balobi to mona clarité na mona clarité na libala nanga na mona clarité na santé nanga na mona clarité na ba démarche na osala na mona clarité. Oh, je me souviens Christ liboso aveugle de naissance atindi akeko sokola na piscine ya Siloé azonga lobi na mona flou. Christ a sali pour la deuxième fois c'est mona clair na vie ne sengelo mona clair tika yeso moni so clair nzamba moni so clair na tongwa lelo ozo mona clarité to sambela nzamba sala ngolu bandeko ba mona clair au nom de Jésus Christ Nazareth. Alléluia. C'est qu'on touché ma bien-aimée à mona clair, mon frère à mona clair, na vie na ye à mona clair, na vie na ye à mona clair, makambo azo mona flou. Amona clair na kombo na Yesu Masi à Nazareth. Amona clair, alléluia. Na ba démarche au sala. Amona clair, santé na e. Amona clair, amona clair, amona clair. Monsieur ta flou. Amona clair Zambé. Amona clair Zambé. Amona clair, alléluia. Amona clair. Na ba démarche amona clair. Na makamwa mikanda mona clair. Na santé na mona clair. Na oazo samba amona clair. Nani oazo linga kota dossier ne comme flou. Nani oazo linga kota pitaka na dossier. Nani oazo linga kota kalangani na bazina via bato Nzambe. Mutalo baete. Na omona maladie au clarté na famille. Na omona kufa au clarité. Na omona au clarité. Na omona au clarité. Zamba lola. Vie spirituelle zo simbate. Na omona vie spirituelle clarité. Zamba to mona clair. Yawe salangolu. Ndeko na mona clair. Salangolu. Papa mona clair. Salangolu. Na misola mona clair. Na mona clair te na mbongo yo. Atala zwango ndenge nini. Esila kakaka. Atala zwango ndenge nini. Na kosala ngwelo kote. Ekosila kaka. Na mona clair. Na mona clair. Na mona clair. Na mona clair. Au nom de Jésus qui Nazareth. Au nom de Jésus qui Nazareth. Amona clair. Amona clair. Amona clair. Amona clair. Na kombo na Yesu. Amona clair. Mon frère Amona clair. Ma bien-aimée Amona clair. Mon bien-aimé Amona clair. La combo na Yesu. Papa Amona clair. Famille Amona clair. Au nom de Jésus qui Nazareth. Ah, la combo na Yesu Masi à Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yayoka, Samson lobi, il faut na sa finir na bateau yo ba Philistin, il faut na silana na bango. Lelo na tongo mabota na biso silana na ba Philistin. Oh, so Samson sengaka akufa, bien aimé yo okokufa te. Ozo silana na ba Philistin okokufa te. Samson keko simba na deux poteaux. Oh. Ba poteaux ça que belé parce que ndako étage tozo ebete simba na ba colonne belé. Mais ça na ba colonne oza principal. Yaya. Nani aza colonne principale ya famille o asimba bino azokoya lelo. Alléluia. Na lobi loko nini maloba ni baloba o ebima colonne principale. Bino su bobanga ka maloba wana bobanga ka noko wana bobanga ka ye po soka lobi makambo aloba ke kokisamaka. Aloba sa kufa mesala ka ti lelo yaya to simba colonne principale. Samson simba colonne nyons touté a invoqué nzamba ke ko simba colonne principale. Oh, Josaphat a invoqué nzamba lobito ça la gêne a ke ko simba colonne principale o eko esa ba Philistin. Simba colonne principale. Tozolo mama lobato déclaré kande to simbi colonne principale oyo. Bible lobi Samson simbi moko na gauche moko na droite a poussé yango na force. Yaya eza lo sambo sana petete biso to sambela to beta maboko to salo sambo a force colonne principale o simbi ba via bandeko po balelaka ekweya na kombo na Yesu Masi à Nazareth tozo repousser yango na force au nom de Jésus-Christ Nazareth na sambeli koloba ete colonne principale o simbi via mon frère colonne principale o simbi via ma sœur na tongwa lelo ezokweya nazotindika yango ndenge Samson repoussaki na kombo na Yesu Masi à Nazareth colonne principale ekweya colonne principale ekweya moto aza colonne principale o akota maladie na famille o a déclaré maloba na famille etika la bongo au nom de Jésus qui Nazareth na kombo na Yesu ekweya na kombo na Yesu colonne na ekweya nani aza colonne principale likonza famille soka lobi maloba yango etikalaka o aza ndoko ya famille maloba yango etikalaka o aza na quartier maloba yango etikala
azana immeuble toza maloba loba yango etikala nani aloba mabe pona yo maladi nini yango eleo nzoto ezokweya lelo ozosilana na bafilistin ezosilana na bafilistin na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth nanu akotela bino ndako ya nganga nganga azokweya maloba nganga ezokweya au nom de Jésus rekabo shenka baba nasambeli koloba ete bozala libéré au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth kolone ekanga bino ekweya au nom de Jésus qui Nazareth moto azo compliqué vina yo na phénomène mari femme de nuit akweya na kombo na Yesu reçois la délivrance de ta famille, reçois la délivrance de ton mariage, reçois la délivrance de ta santé, reçois la délivrance de tes affaires na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth Nzambe moko alléluia otondimela Nzambe moko na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth tika Filistin kweya ba Filistin bakweya na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth rekabo shika baba bakweya na kombo na Yesu alléluia Jésus-Christ de Nazareth de Dieu Josaphat a publié qui jeune yes pour na batu nyonso de ba ville nyonso bayaki basambelaki babondelaki pour na nzamba longola échec liboso na bango yes basana nzambe tolela pour na peuple nzambe toesa nzambe alongola pasi alongola échec alongola pinzoli alongola mawa na ba famille oyo alongola pasi pe délivrance kota na ba famille oyo pusana nzambe pa ozali ndeko nanga et pas ozami zwa position pe ya muto osambela biso to osambela pona bino tolele pa na nzambe basana na nzambe to bonde na kombo ne sukusa alléluia tata mona Yesu Masiya ya Nazareth wapi yo tata longola pasi na libota oyo mona libota oyo tata longisa bandeko oyo longisa famille oyo na kati ya intercession nzambe oza wapi yo tata wapi yo nzambe bombo wapi yo nzambe monisamaka na bekaluka delongi na yo mosantu nzambe ya Israel wapi yo Masiya wapi yo mosantu na kati ya pornafe longola pasi longola échec longola blocage longola tata longola pasi na vie ya nanu nzambe longola pasi na vie ya mama Solange longola pasi Yesu Masiya longola pasi na vie ya Alice longola pasi Yesu Masiya ya Nazareth longola pasi na vie ya ma sœur Patricia longola pasi nzambe longola pasi Yesu na vie ya ma sœur Sephora nzambe longola pasi kolo longola pasi na vie ya mama Nadine nzambe longola pasi Jésus qui Nazareth longola pasi nzambe longola pasi nzambe na vie ya ma sœur Laskoni nzambe longola pasi na vie ya ma sœur Blandine Bwaki nzambe longola pasi Jésus longola pasi na vie ya ma sœur Fideline au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth les hommes de Dieu l'homme de Dieu Pasteur Prince Mavuba osambela pona batu nyonso bana problème ya document batu bana problème ya mukanda o document administratif o ana posa visa mutu azana posa passeport mutu azana posa mukanda mutu azana posa musala alléluia Pasteur Prince bino bo osambela pona catégorie batu abongo Mama Karine osambela pona batu basi nyonso bana problème ya conception Jésus osambela pona ba problème ezana ba couple alléluia Mama Karine o nyonso na kati ba couple o posa mabota o likambutel o famille bitumba o balien balua makambe simba te o famille kangama ozo sambela bongo nga nazo telemela ba géant nyonso o ba telema pona compliquer ba famille o ba telema pona bundisa famille tozo bondela ya epa ozami ya banda kobeta boko sambela na kombo na Yesu Kristo na Nazareth na kombo la Yesu Masiya ya Nazareth Nzambe na sambeli pona ndeko nyonso ana posa mukanda ana posa séjour ana posa permis ana posa visa ana posa passeport ndeko nyonso Nzambe mona ma sœur Nelly yawe mona ma sœur Nelly Nzambe lola mona ma sœur Rosette Yesu na kombo na Yesu
Nzambe mona ya mama Bibiche na Gabon azana posa passeport gabonaise Nzambe mona papa Pierre Nzamba Lola ndeko nyonso na posa mukanda mona papa Doye Shumasi ya Nazareth ana posa mukanda Nzambe osalelaki mama Nadi opesaki ya mukanda longisa bandeko mona ya Caron na kati ya Maroc azana posa mukanda Nzambe pesa mikanda administrative pesa mikanda administrative yawe ndeko nyonso azosambela na biso azana besoin mukanda ana posa document moko songolo pakala document administrative kolo mona ndeko sa démarche ya passeport azozwa te mona ndeko sa démarche ya permis de conduire azozwa te mona ndeko azoluka billet na Angola azozwa te mona ndeko azana Brésil azoluka ba séjour aluka mukanda Nzambe kota mona ndeko nanga Nzambe azana mboka ya Grèce azoluka mikanda po abima Grèce akota France Nzambe mona Yesu yawe mona Yesu pesa mokanda Nzambe yawe pesa mokanda Nzambe osala kabolamu sala bango bolamu na kombo na Yesu Masi ya Nazareth Nzambe solo pe ya bomo bolamu nonkolo ezali kola bandeko nyonso obana posa mikanda bazana kongwawa bazoluka ba visa bana Angola bazoluka ba visa Nzambe mona maser Frida na Angola azana posa visa kolo pesa ye visa na kombo na Yesu Masi ya Nazareth mona maser Fideline Nzambe azana posa visa pour a déplacer na mboka ya Angola pesa ye visa na banana pesa visa par Renate Nzambe pesa ye billet au nom de Jésus qui Nazareth salangolu na yo alléluia rekabosheta baba bola muno Nzambe emonisama bola muno Nzambe emonisama bola muno Nzambe emonisama mona Yesu ndeko aza na posa mukanda mokili nyonso za yo babiro administratif epesamela biso babiro administratif epesamela bango mona pavodio aza na posa ya passeport Nzambe longisa pesa ye passeport Nzambe makoki nyonso Dieu tout puissant monisama no Yesu au nom de Jésus-Christ Nazareth alléluia Nzambe oyanolaka merci pour la biyano alléluia merci ya tomboka le bon mobile siko jamais yes meshanda mana bosokuru brosh miyaka mana boshenda boyaka mabobo shenda Jésus-Christ de Nazareth est Dieu le seul capable Sambana biso longolo ba kolo Yesu Kristo Nazareth. Batunyo so batelema pona obundisa vina nga. Oba komisa vina nga bololo. Makambo zo simba te. Oba mema blocage na kati ya libota na nga. Kolona tongwa lelo. Nazo ndima. Na bimi na balua. Pe na balia na bango. Na komi libre. Pamba te komama. C'est pour la liberté. C'est pour la liberté. C'est Christ nous a affranchis. Kolo, le tombe ma bogo na peuple na yo. Yes. Mon famille o Yesu Masi ya Nazareth. Yesu Masi ya Nazareth mon famille. Famille bima. Na sabalua. Na sabalien meshama na bosoko maboshenda. Bro yoko maboke yakamana boshe. Alléluia. Tika délivrance kota na vie na yo. Quand tout semble délivrance kota. Délivrance kota. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Que le topé se merci pour le sambo et ton walelo. Il y a intercession internationale des familles. Que le merci na aussi au sali. Tata sepela kozwa lokumu. Que le sepela kozwa no kembo. Sepela kozwa masanjoli. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Nzamba solo pe abomoy. Nzamba elonga. Des boss on a conduit le peuple moko. De tout bon de tout le bi. Amen. Acclamons le grand vainqueur de Golgotha. Acclamons Jésus-Christ de Nazareth. Yes. Merci papa, merci maman. Mais vous savez, la radio Parole Vie Confiance. Tu peux vous savez la émission Parole Vie Confiance. Le sang bolangeza été Yesu Christ de Nazareth nzamba solo pe abomo ya pambola bino. Asala bino penzangolo pe bolam. Amen. Merci papa, merci maman. Oezali intercession internationale des familles. C'est quand Yesu Christ de Nazareth nzamba solo pe abomo nzamba makoki nyonso. Apambola bino along sana bitumba nyonso. De quoi ça na biso pona mbala liboso
topé sa numéro, topé sa programme, il y a retraite internationale aux Alibosso Nabiso. Donc, programme est aboué. Donc, lundi prochain, il y a le 28. Dès que vous lundi le 21, pour le déjà, tu as conférence Nabiso à maman. Tu as l'élo. Donc, aux étrangers, Biso l'église centre évangélique de la foi en Christ. Tu as la conférence des femmes de la foi. À partir de 8 heures déjà. Dès que tu as à partir de 8 heures, tu as l'église. Donc, Biso le même avant 8 heures. Donc, tu as l'église qui est l'élo. Tu as dimanche na Tongo. Bien-aimé dans le Seigneur, na bon de yaya to lukanzambe. To na retraite internationale des familles, to ba na mukolo ya lundi il y a le 28, to chité nango ti jeudi il y a le 31. Lundi 28, mardi 29, mercredi 30, na jeudi 31, nde to clôturer activité na biso na otali mois oyo. To pesa biso programme nyonso ndenge to tambula. Yango ndeko nono s'abonner na RK Pro TV. Na DLF TV 2, tu peux la chaîne Moussous na chiffre 9. Il y a déjà qu'on s'abonner. Vous s'abonner, peut partager le lien pour de manière à ce qu'il y a évangile et pendant partout à travers le monde entier. Merci de connaître moi si à Moubali. Tika Yesu Christ en Nazareth nzamba sur le pé à Bomoy, à Pambolabino, à Salabino Ngolupe Bolam. Merci Wanezaki intercession internationale des familles. Ta numéro na biso yango numéro na so contact ezali plus 243 89 58 45 235 na numéro oyo nde ko permettre beaucoup ma requête na bino. Ba requête na bino otoza déjà en activité ba sana nzambe tozala awa tobe la nzambe biso déjà bien avant to sangana ba sana nzambe to luka déjà nzambe. Donc oza na préoccupation moko songolo o komaka requête pas de ko ger sa pemba na numéro oyo to pesi oyo bien aimé comment requête na yo to bondela na Italie activité auto maintenir sur ma chaîne Zakat en sala bisongolo pe bolam. Merci de ko télécharger l'application la Radio Parole Vie au commune minuscule ou beti na navigateur Google topé na Play Store beti radioparolevie.com. Merci papa, merci maman. Là je dis un grand merci na bassin Nzambe, na mon maman Karine Taou, na mon pasteur Prince Mavuba, na mon ndeko héritier Vuvu, na mon ndeko Gersa Pemba et pas aux hommes ndeko Chris Kundenga, kola pambola bino. Merci ma caméra, tout le monde a RK Pro TV. RK Pro TV, donc tout le monde a Raïs Kangi, RK Pro TV. Donc Raïs Kangi Télévision, donc RK Pro TV. Donc tout le monde a payé de Kobugo Sanderson, le monde a DLF TV 2, Pena Chiffre 9 TV. Bien aimé, c'est qu'il y a ce Christ en Nazareth à Pambolabino. Ce qui Christ à maison Gélité, Tokotani Bongo, Lobina numéro 6. Merci Nandeko, très antingi. Tikan Kola Sanongo le Pebolam. Merci les hommes de Dieu. Ce qui est ce Christ en Nazareth à maison Gélité, Tokotani Bongo Lobby. Merci que Dieu vous bénisse. Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie. La radio qui donne la vie à travers la parole.